mokile kila ma isali mami buhebele oleloye banite isali mami mbote mingi na bino bande kobalandi ya vuva mu television etando ya yango ya baindo etando ya bonsomi wapi biso to miseli kobenga o isali bongo etliziba ya boyebi pona baindo matondo mingi na bino bayo pesa kabiso tango pengonga ya kulandaka emission na bino mukuru mwalilu ya solo tango nyoso to miseli koloba ete emission iye ekela misena likanisi yoko ya kuluka kotangisa bino manaka na biso baindo lolenge yango etambolaka kolela bon kalandire na biso africain ya solo mukuru mwalilu katina manaka na biso tozali bongo mukuru mwa konso mwalibwa na sanza ya misato na bupeni ya misato mubu mkama na tuku misato na mibale kati nilipuya mvula ntiti suki tokubali sayangu na manaka papaya mokulu mwatu walibongo mokulu ya vendredi le 27 novembre 2020 poni tokubali sayangu na manaka papaya pambate bososuli ya malunga eko wakuzala kalu lege manaka na biso ezalibongo kutambula kasi esengi toye ba ete kati na manaka na biso ba indo tope na kalandivye na biso tuzalaka kaka bongo na mikulu bongo mine ina kati ya poso. Mukulu ya yambu izalaka mukulu ya konto, mukulu ya mibali izalaka mukulu ya nkenge, mukulu ya misatu yali mukulu ya ntona, pe mukulu ya mine izali mukulu ya nkano. Wana bongo 4 jours de la semaine na kati ya manaka na miso. Pe na kati ya sanza, tulaka bongo na mikulu tuku mibali na mwambi. Pe na kati ya mubu, tuali bongo na mikulu kama misato na tuku mutoba na mine ito bongo 364 jours na kati ya ane na manaka na miso baindu. Tulubaka soki ba kukoso izali pa ina bino. Bozanga tina kubenga biso na ba numero o izali afishi na itandu na bino. Na tina kuzali susu ndimbola ya malamu kuna mituna o nyoso kukuzala na yangu. Kasi, mkulu mwalilo, toka bwana kabongo te biso na bino ulingi uwana. Na kupesa kabino kaka manaka ya mkulu. Tutombe la kapeli susu bongo ba mbotama ilamu na ba ibanson oyo ba mbotama ka mkulu na mkulu. Ndeli susu, tutombe na banso ba mbotama ilamu. Na bisika nyoso ebino bozali kimi ya mfumu kimbangu epo kalisusu kubakisi na bino mikolo ebele na kati ya bomo ina bino na tina ete boko kisamae oyo boyaki na yango na kati ya moki kolanda lisenga na bino bali kobalandi tolengela kipepo na bino lisusu elimo moko ya mkulu mwalilo bolanda yango na bokebi biso na bino tukukutana na sima na tina ya kutia bongo commentaire 1 dollar 1 zaire na 2 dollar mais bon, qui boye banano, un zaïr, un yango mokeza, la kinine, parce que ça réforme monétaire. Oui. To outa qui na franc congolais, na période à Kasavu. Mobuta yoko sa la réforme monétaire. Abandina, un likuta, donc 10 sengi égale 1 franc. Un likuta égale 10 francs. 5 makuta égale 50 francs. On appelle ça parité, hein, en français. Donc, 10 makuta égale 100 francs. 50 makuta égale 500 francs. Alors, 100 makuta, oyo ezalaki, un zaïr. Égale 2 dollars. Égale, non. Égale 1000 francs congolais. Alors, 1000 francs congolais, nde mtezaki na valeur ya 2 dollars. Ce qui est 1000 francs, ils ont la valeur, il y a 2 dollars. On aura toute une monnaie forte. Alors, si vous avez une réforme, vous avez un zaïr, mais un zaïr, il y a valoir déjà 1000 francs. Alors, un zaïr, un dollar, ils ont déjà 500 francs. Natang Mobutu, azo sa la réforme. Alors, si vous avez un zaïr, ils ont. Nini likolo ya dollar spirituellement tu te reupe spirituellement tu matendo mingi bande kobalandi ya solo obuti kolanda ezali bongo extrait ya message ya Neso Ngandila fumukusu ntia muzana pana na ngola mutangisi ya biso baindo oyo wabu alobeli na maimatali bongo kumata ya dollar ya solo kumata ya dollar na biso oyo ezali komona lilo ebandi lilo te ebandi wutaka depuis l'époque ya Mobutu bakoma kikino na niveau ya kobimisa billet ya 5 millions suite ya nini kaka pombongo ya papaya ezalaka tango nyonso likolo ya mbongo na biso kasi mokolo nini o biso tokosala makasi po ete mbongo ya biso pe ekokana na oyo ya bango to pe ya biso ekoka bongo koleka kasi biso elobaka tango nyonso ete na nzela ya mateya na Nsongi ya Ndila lesika tokozwila bongo boyebi mpona bolamu ya bomoi na biso botikalaka tango nyonso branche na chaine ya bino vuva mu television
pour en dire là yango ko faire découvrir bino et belé à makambo oyo bozangi koyeba totondi bino botondi ba dikobalandi ba pesa ki biso subungu ntango pe totondi botondi bongo na équipe technique mobimba ya vamo télévision ba ko so ka biso po to komela ka bino ki toko di boso ya bitanjo na bino kimi ya mfumu kimbangu e kwa kuingila okati ya mbota na bino biso na bino tokutani bongo na mbale ya simu konso ila muna baso Mokile kelama, esali mami buhebele, olelo ye banite,